Bapesi na nde oza génération moko. Non, ba génération moko te. Wana ibrato génération moko to na bina fili. Est-ce que yebi non génération ezalaka na combien de mosala ya temps ya oyo osali yo banda banda boulot oyo temps yo osala mosala misusu baotanga no classe oza koko. Soki obi ibrato sikoyo asali eloko nini ya danger keza koleka zako po otangi kombo nga nalobi te ke asali eloko ya danger nabi ke oui aza na œuvre oyo ye apesa. Mais nga mpe naza na ba œuvre na ye mbeli. Oza na œuvre oyo eza œuvre oui. Yoka. Je sais pas si tu me comprends. Œuvre dans le sens que azo évoluer seul. Œuvre opesa biso ba œuvre opesa biso papa papa chéri. Nayebisaki avant yo ozonga kaka omoni Ibrator aza nga te. Ibrator eza Zakoko te. Bina filet pe eza na ba petit na yo. Musique mpe ekipaka petit te oyo yaya. Ozo comprendre donc soki ozokende musique bongo mato. Omoni meme ata ba misusu oyo baza ba wana eza na omoni ntango yo osala faire bosoli na mutu. Oyebi ke mutu wana aza na motema te wana makambo wana to esalemaki nzembo wana ti ebetama ti ebimaki ti esalamaki ba clip ezalaki mbongo moto ebimaki esalamaki na makasa te. Donc soki fallait to continuité na yango, fallaki ndenge nga artiste na posa na bino nde tobimisi nzembo boye, faut sikoyo comme eza album faut tobanda marché boye boye ndenge mpe andimaki. Et puis entre temps nayaki soki bato bakomaka mpa na ye soki ndenge nini esali ke akomi respecte yango susu te. Yo oyebi Zakoko, nga nabima na Victoria te, bima na BCBG papa chéri bina dama naza deya Zakoko. Bamasa mpe nde baza na bayebi ye Zakoko nga nakoloba ba trop te, nga mpe nayebi ndenge bango baza bazo travailler pa idole na nga. Donc baza mpe na formation ya bien, bazwa pa vie na biso. Donc eza ke tozo travailler ensemble. Jamais lokuta napela na monde papa chéri nde. Oui, parce que depuis le mois bon senti ka Zakoko te par rapport à savoir faire na yo oyo ozala nango. Yo wana biso. Ndo yembaka bien, ndo ozala ba très belle vocale opesa. Nayebisi yo boye ntango na ngai nalongwa na makambo ebele, nakutana makambo ebele, nakutana mpe na makambo ebele. Mais tant que naza en vie, okoloba te ke depuis olongwa besi non. Po ba maso oyo baza kuna baza baza na bango kuna mutu moko aleki nga aza te. Ah. Hein? Bon mais oui mutu moko aleki nga neti na nini? Oh, toloba mama ndule, mama ndule. Ebimi wapi? Ebimi eh oh, à part depuis nga na longwa. Nazaka susu te. Moyen eza parler na biso. Parler na bino. Album nini ebima ba masa bayemba danger. Musique ezalaka makambo ya age te. Petit moko ako régner pa bimi pe mwa pampa asili na ye. Nayebi te vie moko pa ya ozo comprendre mais bango nde baza na bango to bayebi ke eza koko. Des fois te donc ntango ezalaka eloko moko eyeba omona yango normal. Biso mpe tokama eh petit oyo ah ah abeti nani ah ah bon ça va. Mais biso tolakisa mpe deya babulo. Tolobi te ke nde bamosusu bakosanga na betela bango maboko mposa ya artiste abeti eloko nini esimbi. Eloko nyonso abeti abeti eloko nini esimbi faut kondima yango. Kozala na ntima te, il faut oyoka yango mpe ah petit abeti eloko moko ya bien, ah en tout cas eloko wana abeti ya bien, ezalaka ndule, ezalaka nango bongo, eza nango sans complexe. Balobi gauche te droite te zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, okolanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Congo Victoire Télévision, votre chaîne qui est là pour vous donner toutes les informations par rapport aux actualités de votre artistes en général. Vous le savez bien, cette émission FOP, soyez là pour recevoir toutes les artistes en général. J'ai le réel plaisir dans cette émission de recevoir pour vous l'un des meilleurs artistes, Zakoko Justin. Vous le savez, cet artiste que vous voulez pas, papa chéri Binadama. Depuis un temps, a évolué celle, ma propre zèle Naïmoko. Quant à moi, là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Laure. pour l'excellence du travail, Julien en montage. Merci à toi, notre boss JB Koumalou, un monsieur très très charismatique. Merci à toi aussi, Jemima Ibé, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange. On est vraiment ensemble, on va rester toujours ensemble. Laissez-moi aussi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, Rossard Massamba Boston depuis State, sans oublier Kenny West, garçon de la ville. Movier Luisan Zola depuis Paris, sans oublier Kenny West, garçon de la ville. Hitler 48 fois idée, de retour à Kinshasa. Odilon Mampouya, boutique exemple à suivre, sans oublier Régis Sokinfou Mwablé. Bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Cette émission est produite depuis Kinshasa. Là, nous sommes 16h, pile de Kinshasa. On va parler avec cet artiste. Oui, artiste, oh, appelle ça biso ba vocal, appelle ça biso ba ker, oh, lelo, tout ça, ba œuvre ya Zakoko je sens. On va essayer de parler avec lui dans cette émission. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision pour avoir détaillé cette émission. Là, je dis bonjour à mon invité spécial, je sens Zakoko. Bonjour artiste. Bonjour amiral Eserta Eserta. Eserta na ndenge ya vena biso King Kester Emene. Ouais, ndenge oza na mpo okuti biso toza na répétition mpo nalandaki ye moko olobaki eloko moko boye, mais na minute nazotravaille na bana mai ya Amoni baministère ya Kester ebele ebele na comprendre te. Tozotravaille na bango depuis déjà, tozotravaille mpo ntango na nga nabimisa nabimisaka Bandoki ya Gentil, ezalaki album, fallait tocontinue, mais moto nayembela na nzembo, producteur wana, fallait tocontinue, makomaki korespecte so bamakambo nde tofallait tosala. Taï Setima. Yango nakasaki yango. Bana mai, bana Relais Santa, bamusa, banani, batofolo, bangopala bango tu nozala koko mpo nga na la crèche a eza place nanga nayaka pa moto nanga Héritier Mfuki. Tena nozala koko fo totravaillaka na biso to natali ke bon nanga mpe King Kester azali modèle na nga na musique congolaise. Nalingaka ye mingi, nalingaka mpe bamosusu, mais ye aza modèle oyo apesanga sentiment wana. Natali mpe ke donc tokangami na bana mai, tozotanga biso, tozotravaille. So omona aza koko oye na Victor Relais Centre ya oyo bamarcel Mutambai, ba PDG basomba bainstrument, bacolonel Carl Lewis, bacolonel Mopepe, donc bayaza komobiala bato tu na mikili, bato tu balingaka Victoria. Donc Zakoko azali koto, tozotravaille na bana mai, donc tozoprépare kutu album moko kala mingi te, Les chiens aboient, la caravane passe. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Là, c'était Gessan Zakoko, cet artiste. On va essayer de parler avec lui dans notre manière aussi. Zakoko, il est artiste, il y déjà trop. Vous avez moins expérience en musique, mais est-ce qu'il peut arriver au salaire au sali, au yembele mutu nzembo, ba extrait comme les gars ba chaîne, mais subitement tout le monde a silence absolu, les gars sous le bela sous. Est-ce que berre wana ko ya na niveau oyo ça na monde Non. artistique? Omoni même ata bamosusu oyo baza babrere wana eza na omoni ntango yo osala faire bosoli na mutu, oyebi ke mutu wana aza na motema te wana makambo wana to esalemaki. Nzembo wana ti ebetama, ti ebimaki, ti esalamaki baclip, ezalaki mbongo moto ebimaki, esalamaki na makasa te. Donc soki fallait tocontinuité nango, fallaki ndenge nga artiste na posa na bino nde tobimisi nzembo boye, faut sikoyo comme eza album, faut tobanda marché boye boye ndenge mpe andimaki. Et puis entre temps nayebi soki bato bakomaka mpa na ye, soki ndenge nini esalaki akomi respecte yango susu te. Mais ngai tant que nayebi ke Nzambe apesanga don, eza ya kobotama, ya force te. Soki ozwi ata mosusu mpo mbrie eloko ya motu, mais Nzambe soki aza na ye esimba te. Yango wana asalaki non, namoniki azorespecte yango nde ezalaki yango mona natiama, mais eza te ke na niveau ngai naza nayeba te. Non, bato mosusu bayaka aye na ndenge ya bien, mais alaki ndema na esprit wana te. Mais yango na minute oyo nayebi soki Zakoko aza toujours, bato baa na beso bayokaka babiloko ya Zakoko oyo apesa kala, apesa susu mpona minute ovoi nanga eza nga mona aza. Donc ata makambo wana esalaki Non, basantaka musicien. Chéri, mais bayoka te loko esoki na Zakoko. Mais oui, oza na raison nde ozoloba. Bandoki ya Gentil wana esalaki susu mo bato Zakoko, mais ti esalaki ke nakataki promotion wana mpona, mais eza ke musique basala yango na ndenge ya sentiment te. Omoni, avant koprépare eloko, faut neti na minute supu eleki mongo ezoya. Supu eleki mongo. Supu eleki mongwa. Wana elobi suni Zakoko. Oza na biloko moko ya kilo. Donc biloko, donc eza mystique, donc yango bakocomprendre ke chant oyo mpe napesi mpe bana mai toza na bango na Victoire Ele Centre, basali mpe basolo vocal, toyembi, Musa ayembi, Tofolo, Sephora. Donc nga moko bocomprendre ndenge nini bocomprendre ke boulot eye susu akosaka mpo soki oza na musicien obotama, okolenga te, okozala mpe mwa 5 ans moko boye ozalaki na stand by, mais ntango obeta eloko moko boye, soki oza no ya kobotama, esimba mpo bato baozela yango. Chico Ferre na kati ya Lausanne, ye moto azwi nzembo wana. Donc Chico Ferre na kati ya Lausanne, donc bakoyoka supu eleki mongo, eza babiloko moko ya bien. Nga tant que na nasala, soki nde nasali ndimwaka wana nde makambo ya nsima, tant que nasala na vie bon. Nayebi ke makambo ya bien eza vraiment ya bien, amiral, bato bakosepela. Voilà, mesdames et messieurs, c'était l'artiste Zakoko apesi biso baexplication par rapport eloko wana. Zakoko, mais sikoyo lelo tomoni yo na baartiste ya SRMNR, eza genre le marquis to oye kaka batia au poids, parce que naza surpris to bosala eloko mo genre featuring to eza nini en fait? Yoka na biso, non, ezaki nga na Zakoko ti yo oyebi Zakoko. Nga na bima na Victoria te. Bima na BCBG, papa chéri Binadam. Naza deya Zakoko. Bamasa mpe nde baza na bayebi ye Zakoko nga nakoloba loba trop te. Nga mpe nayebi ndenge bango baza, bazotravaille pa idole na nga, donc baza mpe na formation ya bien, bazwa pa vie na biso, donc eza ke tozotravaille ensemble, ozo comprendre, eza te. Est-ce que cachet ekoma te na nango? Soki cachet mosusu, production esengi so obeta production moko boye sikoyo, est-ce que Zakoko azaka président? Non, ngai baki présidence wana kotianga nano kotanga te. Ngai naza kaka Zakoko. Ngai nazo baomona Zakoko déjà, baomona Zakoko guerrier, mosala. Soki soki lelo arrivé production moye Zakoko sikoyo obetama placement production moye? Mais oui, so production, mais tobetaka betaka déjà. Na bango bote partager comment? Non, tosolaka ndenge ezalaka lisolo, masolo eza ndenge eza boye, bon bon, nde eza boye, tosala boye, tosala boye, nayebaka yango, tosala boye, tosala boye. So eza na niveau, oui, ezalaka nango, ezalaka nango kutu problème te. Et puis bureau ezali ti nayebi soki bacolonel mon peuple bazali, colonel Carl Lewis Kinzumba Kokila motema ya Mike Evani, donc badocteur Dekana, donc bato bazali na ya poto, ba PDG Marcel Mutamba, donc bato baza ebetaka Victoire Eleison, nakotanga su banani, baza ebele, baya José Mobiala, bato baza ebele, bavie na biso, balolo motima wana, baza bato bacontribue mpe na Victoire Eleison, badesaf miki, bato baza ebele. Tala kaka King Kester, aza moto ya bato ebele, bato mosusu nakotanga bakombo nyonso awa te. Donc baza ebele vraiment, bana Mimila Ifeta, donc bato baza ebele balingaka Victoire Eleison, baza ebele bazali. Eza koko lelo sikoyo na temps oyo nyonso bato bapesa oyo bazozela Zakoko bazwa eloko moko. Mais bakozwa yango. Non, nayebi ke bato ebele Pour l'instant au public ezela, parce que oza na bato. Non, single, yoka na préciser bien, single ezalaki, ezali, eza na tiongo na kunda, nazopesa na eloko tokobimisa na bana mai kala mingi te. Eza nzembo na ngai kaka single. Ngai aza artiste, nakosalaka salaka basingle, nakosalaka basingle ebele. Oh, bazala calme, nayebisi bango ke supu eleki mongwa, bazela yango nyonso nayembi, etikali kaka biloko. Bato bazako azobanga ne kisi yango. Nga na deya Zakoko mpo nazala Zakoko boye, bayebi te bato wana. Et puis il faut ah bango makambo mosusu bato wana balobaka ta mosusu, makambo mosusu tosala bango basala yango te. Bongo Zakoko na musique nayebi Zakoko te. Nakenda nord, natya nzina, nayembela Yves Kisombe, nabeta na mouvement ya pamba pamba te, et puis natya basorbonne, papa. Non. Non, ah, yoka, nayebisa yo kosentir na ndenge nini mpo nazo non, nabimisa eloko sur le marché. Voilà, mais tu as eu beaucoup de temps, Zakoko. Mais oui. Taïs tima toyokango ba stress ezoleka, mais subitement silence absolu. Taïs tima asololaka vrai, mais ntango mosusu, mais bango album de ese ebima, mais eza makambo mosusu ezalaka Nzambe. Nzambe ntango amoniki ete Zakoko te ake non boye mpo ti ntango mpo disque ezali, disque eza ekobima, disque eza producteur ya bien. Mama, makambo mosusu nakoloba eza nango, oui, eza nango, eza kaka nde oyokaki wana ya bato ebele, mais naza na temps ya koloba makambo yango ya bato wana te. So nde nga nakwaka na Jésus Christ de Nazareth. Po aider bato baye, bato mosusu bapesa bango confiance, yabi ke ba baleader mo bazala na babonne foi, mais or ke lelo baofina baartiste aussi de d'autres manières. En tout cas, nga neti nga naza boye, naza kote wana te, mais nga natayelaka nanu Nzambe. Moi même ata baleader oyo ozoloba wana ndiko babima ndenge wana, ezalaki ezalaki, nga natayelaka nano moto akosala mpe carrière musicale na ndenge na ye. Ngai nakosala ndenge moko nakingani te, nakingani te. Nga ntango ezalaki mpo ngai na deya Zakoko, na deya moto ayebi wana na moto étoile, na deya na étoile ya ndulu ya blaki te, mpo tokenda bamikili, tobouja basale, yo oyebi amiral. Donc ti ozoloba boye mpo oyebi, nayebi ke nazwaka dérangement chaque jour. Facebook, donc bato, donc na comprenant ke Zakoko aza na bato batingaki baya dede bokeli alobaka to bamami Kabuya nde naza wana kutu na mingi. Naopesa nanu joyeux anniversaire lifanto na ngai Cassandra. Cassandra, donc le 5 octobre elotoleka nayembele joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Cassandra, joyeux anniversaire. De longue vie à toi, notre fille. Wana aza lifanto ya liboso. Donc que du bonheur pour toi. Ndenge kaka nazali koloba na wana, aza lifanto ya liboso, aza mpe na bandeko nde baza wana, ba Ketura Meraldi, donc ozo comprendre. Donc kani nazali so amiral. Donc bato bakosepela, bakosentir ke Zakoko, ah, Zakoko vraiment azalaki, ayemba su kote wana te, mais kote azoyemba mpe, mpo eza makambo eyaka lekama mosala. Soki ozotravaille na yo vraiment, okocomprendre, bato bakocomprendre, opesa bango bakocomprendre ndenge deuxième voix wana oyo babenga Sorbonne, natia yango susu caresse mpo nazobeta yango marque ya Zakoko. Mais King Kester aza idole nanga, mpo ebele bazoyemba King Kester, bazoyemba na baterminaison na ye te, bazoyemba ocomprendre te. Mpe ngai na Zakoko, ye moko King Kester abenganga, tokutanaka na ye jour mo place moko boye, abenganga na komo moko boye, me ngai naza Zakoko, ayebi ke petit wana. Mais na moderniser sikoyo deuxième voix na minute oyo, baoyoka supu eleki mungwa, fo bayoka baline wana bien, neti toloyoka bavie na biso batika biso. Tokoya osala biso rétrospective ya bavocal nu to obeta na basho na BCBG, sepelisa konsala masamba. Maintenant tokomi wana te. Lecture nini etake doyen ya BCBG ozosala na lelo? So ozotala BCBG de loin, okoki otala omondre, oui, etake papa chéri aza ve na nga, nini ezomarche te? Album Balle de match oyo ya de milliers de personnes bazela yango, oyo bafrère no misu bakomotia da lokolo libanda ndeti balongwa, parce que y a eu plus de années que disque ebima te, parce que toyebi ke artiste avivaka na chanson, avivaka na disque, asali vocal mwa badédicace, osala bato permettre artiste a fonctionner. À part makambo mosusu ezalaka mopanzi wana, etant que doyen wana, ndako na yo bato nyonso bayebi, message nokopesa to conseil nokopesa to conseil okopesa bafrère no batikala kuna, balanda mpe Zakoko nde losa carrière to bazelaka album wana ekobima nango kani papa chéri azozelisa biso de partout? Non, elo na conseil bamasa baza wana, bacollègue nde baza wana, bazala na bango calme. Boyebi papa chéri, papa chéri abeta musique ya bien, la bonne musique. Donc disque epe ebimaka bongo te, ti azobimisa nano disque te, moko ayebi. Mais omeli plus de 6 ans vraiment. Mais normalement bafanatike oyo balingama papa chéri ya solo bakozela, bakozela disque wana ti ekobima, mpe ekobima, ekosala makambo ya bien. Ye aza grand artiste, boyebi, aza icône. Donc bazala na bango calme, elongo nyonso bamasa wana, mpo biso mpe tozala calme. Biso mpe toyaka mama BCBG te, toyembi na badisque te, toyaka tozala mpe baalbum ti tokuta mpe bakane, tokutana mamebe. Talaka oyembaka ya bien wana, mbwame oyo moko. Okorappeler bato ntango yoyaka BCBG na kati te, so okutaka banani mpo yokoma koyemba? Nakutaka nanu bamasanga na bapipi afo bamuta, badidi Kalomo, nakutaka Armangolo, que son âme repose en paix, azala susi te. Nakuta bayondi, nakuta batonton Makoso, nakuta bagilles Kibens, nakuta bashai Ngenge, nakuta ba Rio de Janeiro, nakuta basunda Basque, son âme repose en paix, nakuta ba Alba Likompa, nakuta bamaître Ficarré, nakuta bato, donc bamboka ale, nakuta bato ebele, ba Titnal Campone, grand prêtre Titnal Campone. Al Capone. Seguin Mignon Maniata. Donc nakuta bato ebele. Bato mosusu otangi te, otangi te, afande te. Oh ah, chef du gouvernement. Voilà. Wana aza grand frère ya masalanga bourreau. Voilà. Donc chef du gouvernement, donc ah, ye nakobosani jamais mpo na mouvement vraiment. Okuta Judel te? Te, Judel aya okutanga bazanga bango na mikili na ba Richard Mukena na Biku Lebrun. Donc chef du gouvernement ale mpela kuna apesi baeserte place azali, toyaka mpe na badia misolo osala na ye, ye ah, ye epai ya manga kitoko. Et puis donc bon, place azaka na pesi district to akoloba te, nakutaka mpe donc deux fois kutu te. Chef du gouvernement Alain Mpela, kaka nde ezalaka bacélestin Masikini na kati ya state mwana Canada. Donc donc ayebisaka nga azala koko bulo yo koloba ngai na mutu moko nakolobaka lobaka mingi, alobaka na mosala po omoni mbangu mbangu pema koenvie te, kozala mpe complexe te. Mwana mwana abimisi boko esali succès, yo koti nsima te, yo kutu faut otravaille no kaka eyebi te ke mwana mai wanda aleki yo rien, eza kaka niju mpe ebeta ngongo. Donc faut ozalaka na esprit de travail, na kondima na foi, po nde toyebana bazala koko boye, eza grâce ya boulot, eza mosala, eza grâce ya mosala yango eza koko lelo. Epuis moto ya danger mpe ti sikoyo eza ya kosakana te, ozo comprendre? Bo biso totala amiral, amiral misera na bata. Te, loba, tu es libre. Faculté te. Tu es libre, tu es grand chanteur. Bafanatique ba plein. Bazénith, banini, tout tout tout, bafekin tombe. Donc ozomonaka ntango tisakoka ozwa vocal, nakomi lokola mpani bakanga na velo ye, ata ememi loso masango, merci na yango na mfulu. Ozomona donc nana Équateur atanda ememba yo mimpiku mimpiku lokola fu mwana wenzaki kwiti ye, sango mpe epanzana lokola porteke na maboko ya papie mungu Franke Bondo. Frank Ebondo. Frank Ebongo. State, ouais. Ye mpe nde eza na suka na melo mpe nabombeleka mi te na kosala mpe yango stati jamba na Mais kati ya c'est comme Irlande. si inconstamment je fais bato oyo nyonso je sais ondobwaka papa chéri, c'est comme si boasu na relation te. Ah, tozalaka. Non. Tozalaka na relation bien, tozalaka na relation. Moni eza na bato mosusu. Ndenge papa chéri abotela botela bato te, ondobwaka mpona Non, bato nyonso oyo baoya balingaka papa chéri, mais balinga baolinga mpe mosala oyo osala. Ça personnellement. Oh, ezaka eteka biso yango na biso. Papa chéri akozwa n'importe qui te oyemba pa. Ayemba. Nga de na travail na bayemi bwanga, son altesse azalaki mpe parmi bafondateur ya Wenge. Ah ouais. 4x4 na travail na bato oyo et puis na son altesse emi bwanga, place aza, napesi basaluta, napesi César Loboko bamboto ya trop, le prince, eh, le grand Mosenge. Donc bayebi Zakoko atravaille ntango mpe nayebi SBG, mosala mpe elakisi mokili mpe moni po tobouja badok Eiffel. Papa chéri abelama explika mokili ke en tout cas garçon, faut bosoutenir garçon. Azalaki boye, bamosusu baya fa ye, me ayaki ne patient mpona bouja basale na Allemagne, na Suisse, partout mokili eyebi. Donc mosala ezali, etikali kaka bato baa na besoin bayokaka, faut tosala badisque nzembo ya bien bayokaka. Donc oh, nde eza mpona ndulise obotama artiste ndo na nyonso. Donc nakobanga eloko moko te, bazala calme, topréparele bango makambo. Mokili eza na makambo ebele, tokutana mpe na makambo ebele mpe esengi reculer pour mieux sauter. Ozo comprendre ya Mira? Parce que ezwi ebele, ezwi temps Non. ebele. Il y a des gens qui nous écrivent de partout par rapport à reculer pour mieux sauter, mais ezwi temps ebele pour toi. Motu nyonso alingaka te mpo reculer pour mieux sauter, eza makambo eyaka. Ah ouais. Soki ye même ata yo amiral oza na makambo ebele mosusu okutana nango nyonso, ekoloba yango te, ezo comprendre. Donc mais tant oza na Nzambe, okolenga te, okolenga te mpo bulo Nzambe apesanga bulo. Na bulo na bino, Nzambe alaka te, kaka kisi mon Nzambe aza te, toopema ndenge nini? Wana parti mosusu, mais na mosala na bino, les Nzambe artistes azala te. musiciens, Nzambe azala te. Évolue makambo te, foka mwa makambo moko boye osimba boye, c'est comme ça koka abangaka boye, mosusu bana opela na moto papa chéri. Non, jamais. C'est comme si ça Lokuta, napela na moto papa chéri ndeni? Oui, parce que depuis longwa baosanti kaka Zakoko te par rapport à savoir faire na ye oyo ozalaka nango. Yo wana yebi soso. Ndo oyembaka bien, ndo ozalaka ba très belle vocal opesa. Nayebisi yo boye, ntango na ngai nalongwa na makambo ebele, nakutana makambo ebele, nakutana mpe na makambo ebele, mais tant que naza en vie, okoloba te ke ade mpo olongwa besi. Non, po bamaso oyo baza kuna, baza na bango kuna, motu moko aleki nga aza te. Bon, mais oui, motu moko aleki nga neti na nini? Oh, toloba mamandule ebimi. À part depuis nga na longwa, nazalaka susu te. Moyen eza pale na biso, album nini ebima bamasa bayemba danger? Depuis départ na yo. Oui, loba album nini yemba mpe vocal. Depuis départ, on peut pas chéri biso na eloko te. Kasi bongo olobi ke bamasa bayembi. Donc koyemba na sens na visibilité ata na baécran, parce que bango dit c'est pas l'actualité, parce que production jusque là yebana te Zako avait volé comment. Mais c'est moi, ça fait du bien. Yo benga comment tosala émission mpo oyebi ke Parce que bato basengi Zakoko, bayoka Zakoko ana production nini. Non, bato bayebi ke Zakoko azo évolue na nini to boye. Ntango mosusu yo nde ozalaki na, mais non, bamasa bazo évolue kuna, ngai na évolue mpe na évolue calme malgré tout. Makambo mosusu nalingi nano oyo mpe eza mpa na ngai nano ekoki te. Babizako bana papa chéri carrément nanaka lisusu te. Yaka yoka, nayebisa, omoni omoni eza boye, eza boye. Siko frère asombi nzembo, nakosomba mpe car, mais nazwaki mpe frère, nakosomba car, mais nasombi nanga car te. Ozo comprendre? Nga natambuza, nasomba bacar afanaki epoto. Bamisele mosusu basombaka car faki epoto asombi, nga nasomba car afanaki epoto. Nga nasombaka car te, ata naotambola na express na naza koko. Donc ekolengisa nga te. So bamosusu nga naka elenga mpona mambaka. Ota mikili na nyonso na nakolenga mpona mambaka, nakolenga yango te. Nde naza boye, opesha nakosomba mpe car, mais nasombi no car te. Ozo comprendre? Mais eloko ya na makambo, oza na makambo ebele, vision ebele. Car ya eloko pamba, basepumi okoma kuta mosusu 10 car ebano vanda wana, donc ozokumba yango te. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Là, c'est l'artiste Zakoko. Vous voyez comment cet artiste a s'exprimer par rapport il y a toutes vos questions au solo wana. Zakoko, oza artiste oyo lelo oyo osala makambo avant baartiste mosusu oyo tomona bango lelo. Ota baleki na yo, bafrère na yo babina file. Naza nanu. Otala bafrère no babina file, ota bafrère no baibrato barobi domine nde lelo oyo bazo évolue sel, babeti mpe eloko succès carton, base déplacer, baki mpe balwanda, baproduction balubumbashi. Ça te fait combien de temps artiste aussi? Esalanga bien. Esalo bien. Ekosalanga bien, esalanga. Ah, en tout cas esa moni ngenge ya mutu tola motu ayengengaka, ezalaka mystique. Bino bavie bokoka te, bajeune kutu bazwa esika bazobeta bachanson. Na ndeni bango bapesi na ndeni. Oza génération moko. Non, ba génération moko te. Wana Ibrator génération moko to na génération, est-ce que yebi non génération ezalaka na combien de mosala ya temps ya oyo osali yo, banda boulot oyo, temps yo osala mosala, otanga no classe, oza koko. Soki obi Ibrator, soki asali eloko nini ya danger keza koleka Zako po otangi? Nga nalobi teke asali eloko ya danger, nabi ke oui, aza na œuvre oyo ye apesa. Mais nga mpe naza na baœuvre na ye mbeli. Oza na œuvre oyo eza œuvre, oui. Yoka. Je sais pas si tu me comprends, œuvre dans le sens que azo évoluer seul, œuvre opesa biso ba œuvre opesa. Nayebisaki avant, nayebisaki avant, ozonga kaka. Omoni, Ibrator azanga te, Ibrator eza Zakoko te. Bina Philippe eza bapetit na ye. Musique mpe ekipaka petit te. Oyo ozo comprendre, donc soki ozokende musique bongo mato, musique ezalaka makambo age te. Petit mo mpe akokorenie mpe abimi mpe lepa mpe asili na ye. Nayebi te vie mo mpe aya, ozo comprendre, mais bango nde baza na bango to bayebi ke eza koko des fois te. Donc ntango ezalaka eloko moko eyeba, omona yango normal. Biso mpe tokama e petit oyo, ah ah, abeti nani, ah ah, bon, ça va. Mais biso tolakisa mpe deya babulo, tolobi teke nde bamosusu baosanga betela maboko mposo ya artiste abeti eloko nini esimbi, eloko nyonso abeti, abeti eloko nini esimbi, il faut kondima yango, kozala na ntima te, il faut oyoka yango mpe. Ah, petit abeti eloko moko bien. Ah, en tout cas eloko wana abeti bien, ezalaka ndule, ezalaka nango bongo, eza nango sans complexe. Omonanaka te na barêve ya baartiste mosusu. Nalobi mutu nanga fermé. Trop fermé na ndenge? Omonanaka te mwa visite ata na barêve ya baartiste mosusu. Petit na depuis longwa Abraham, tosika lomona ta na rêve te, yo oza na ye, c'est comme si nayebi biso na heure wana, ta mosusu azo répété, ngai mpe nazo répété. Neti sikoyo okuti biso toza na répétition. Msu lelo ya na répétition te. Mais sikoyo, mais nayebi bajour mpe ya répétaka te. Okoluka petit na yo, ça fait aussi du bien. Pourquoi mpe yo oyebisi mpe ye Abraham te nde ezalaka répéta? Oui, nga mpe jour na yambaka, nayebisaka ye, ayebisaki nga oui, aobenga alanda horaire. Non, moi tour, ça fait du bien parce que ça la Ayebisaki yo bongo? Nga mpe nakobenga, nayeba horaire na ye. Soki nayebi horaire ya rép. Mesdames et messieurs, là c'était l'artiste Gestan Zakoko. Donc à notre manière tozosolela ndenge na biso. Zakoko, lelo oyo grand mopao Koffi Olomide. Ouais, côté, en tout cas eloko wana naloba yango na lunette, napesi ba bacondoléance wana. Aza grand prêtre, eza mpe icône ya musique na biso, donc abeti, abeta partout. Donc kuta koloba mingi te, wana aza mama mpo ngai mpe nabungisa mama. Donc kobungisa mama eza, donc eza donc très mal. En tout cas naopesa le grand mopao bacourage, bacourage oyo eza petit na oyo Zakoko ayebi mpe Zakoko bien. Donc ayebi ke wana petit na asala ba deuxième ya mystique, bazwi kundula mystique. Donc bacondoléance, le grand mopao, courage. Donc la vie, c'est comme ça, eza nango nzela na biso tout, biso mpe tokokende na biso. Lelo nango napesi kaka azala bacourage, mais condoléance na famille mobimba, donc baya Joniko, hein? Donc famille mobimba, donc en tout cas toza na cœur na le grand mopao mpona liwa ya mama mi. Donc que son âme repose en paix, que la terre de nos ancêtres soit douce, douce et légère pour notre maman. Donc, merci beaucoup. Là, c'était le message. Il y a Zessan Zakoko par rapport à Matanga, il y a maman Ami, notre maman, la mère de l'artiste Koffi Olomide vient de nous quitter. Donc, à souhaiter ma condoléance. Mais présence spéciale, rappelez bien. Bah, mon parce que l'artiste va jouer pendant la nuit. Donc, mais présence spéciale, bien sûr, bien sûr, tout, tout, Mais oui, tu rebelles. Ozomonana te. Parce que Ah, non, ça fait partie. Non, même pas. Parce que oui, lobi a voyagé qui est parce que maman mi akufi na Europe, tu vois. Nalobi omoni, omoni okoya mpe, omoni okoya mpe okepa mopao te, mais oza na mama moko boye mpina ndenge otindaki bacondoléance banini. Yango eza teke soki okepa mopao, soki oza na okepa mopao nde elakisi ke yo nde oza na mawa. Mais na bafacebook bazomona, bazomona oya teke soki okende elakisi oza na mawa. Donc tobungisi mama, aza mama ya mama na biso tout. Donc eza pasi, esali biso pasi na motema. Donc grand mopao aza nde aza na souci makasi place azali. Donc ezo comprendre, donc eza to wana mawa. Donc eza pasi, eza te ata soki nakei kuna te, mais déjà ndenge tozokoma na bafacebook, motema tolaka, eza mawa. Ngai nabongisa mpe mama ya pasi, amiral. Non, parce que comme ça, on a fait les gens qui parlent là-bas, il y a une rumeur qui circule parce que baby que Koffi Olomide na JB Mpiana bazana mwa ba mésentente. On a remarqué mpe baartiste ya Papa Chéri tumina balongwa mpe ata moko ta beti to. Est ce que eza mpe eza koka te mpo na bongo to ntono ezwami te to bakambo ya Papa Chéri? Bongo nayebi soki Papa Chéri baza na problème na Kofi Olomide. Mopao. Yebi te ke bapromo eleka wana, contact pour l'instant, contact. Nga nayebi na ngai te. Nga informé yo. Nga nayebi na ngai te, nandimi mpe te ke Papa Chéri azala na kanda. Mopao azala na kanda na ye. Bazala na mésentente moko elekela, pour ne pas tokota badétail te, mais moi je t'informe pour l'instant, sikoyo Papa Chéri na Kofi Olomide bazala susu na contact par rapport makambo oyo eleka. Bato tu mokili bobimba bayebi na bango yango. Peut-être tomoni ke baartiste Papa Chéri mpe bazobeta tour te na matanga ndeti yo mpe okei te, osouhaite ba mes condoléances. Non. Toyebi te so ça fait partie, eza bongo na bino nyonso baartiste okoleka Papa Chéri. Oh, est bon, oh, bon, Papa Chéri akende yebisa bamusicien, bamusicien bokende te na nani? Non, akoyebisa bango te. Ekende ti bongo. Ekende ti bongo. En tout cas wana ngai nayebi te. Ngai nazoloba selon ngai, selon Zakoko. Donc ngai napesi bacondoléance na ngai, naza na mawa ya mama na biso atiki biso. Et puis grand Mopao so azoba boye, abota mpe na sœur na biso na Bandal, sœur Chantal, mwana Elvis. Elvis wana, Elvis mwana aza lifante, tokangama na bango avenir. Sœur nanga Chantal aza na yebi, napesi bambote place aza. Donc grand Mopao banda kala aza na Lubumbashi, azala koya na mabanda na batimansi wana. Donc azali donc artiste oyo nalingaki parmi bamusicien mpe nalingaka na Congo. Donc toza na Papa Chéri mpe aza na mawa. Papa Chéri akosepela jamais na makambo ndenge wana. Il faut esala mpe mawa, mama yanga mopa akufi, Papa Chéri akosepela te. Aza mpe na mawa, aza mama na mama na biso tout. Donc faut tozala makambo wana kolanda yango te. Bato balobaka wana o boye, rien. Donc Papa Chéri akosala biloko ya ndenge wana te. Fait toucher mpe nayebi ka kopesa mpe bacondoléance. Mopao aza vie na ye, donc baza mpe pembeni, même avenue. Donc mbala moko akoya ne ku pied, fait le pied, akomi ne mbala moko, donc c'est pas long. Non, mpona makambo akoya kuna, makambo ya nini wana etali ye moko, ayebi ndenge ezali, ocomprendre wana, ngai nayebi yango te. Mesdames et messieurs, tokomi daka kochute na émission na biso. Eza koko lelo oyo problème euti okomela o na partenaire no oyo Daïs Etima mpona chanson. La prochaine fois, bapartenaire mosusu bayaka basengaka banzembo, okosala comment pour que oéviter erreur wana esalama susu? Nakoloba ngo wana te, eza kaka nde nalobi, bato mosusu bacomprendre. Bon, aza vie, nakolinga mpe naloba ndenge nini te. Bota mosusu ya comprendre, azoloba makambo ta mosusu na sentiment, aza comprendre te. Mais baproducteur bayebi ke eza koko mpo biso toya baartiste, faut oyaka mpo omatisa artiste, koyaka te mpo okitisa artiste. Ozo comprendre? Ozo baza na baproducteur, baza na ye na bango. Aza koko ndenge ayembaka, un jour mutu moko akobima, tokosoka ndenge kozala bien. Ayebi ke aza koko, alinga ngo ya teke. Nalobi ke faut oyelanga boye, non, to respecte kaka nde tosola, ezalaka bongo. Makambo mosusu eyaka après. Vous comprenez, hein? Voilà, mesdames et messieurs, là, nous sommes avec notre invité, Justin Zakoko. Zakoko, c'est la rétrospectif. Vocal na sala. Toke na Libéré, toke na Francis Kalombo. Toke na Francis Kalombo. Ah ouais, très belle vocale. Pour faire plaisir, Ronsard Massamba Boston depuis States. Asepelaka na vocal oyo, alela fort. Ronsard Masamba Boston, so oboki esala bien. Akoluka opena Ronsard Masamba Boston. Ronsard Masamba Boston, Ronsard Masamba Boston depuis States. Zakoko apesi ye serta. Donc ndenge amiral alobi, même Célestin Masikini mpe aza na Canada, alandaka baémission nanga to aza moto moko bien. Frank Bondo na kati ya States, motema ya dada Ngalola, en plus Kabamba Katanga, motema ya Viviane Mabanza na balifanto nyonso baeserta. Mesdames et messieurs, en exclusivité dans cette émission, très belle vocale ya Francis Kalombo, toyokango en live sur cette émission Info Perso. Je suis Zakoko. Azali Venus, azali la lune oyo déesse ya beauté, mami Estere Lionzo. Mokolo moko elongo na baninga tokutanaki na bestino bilele, basengaki babondela mpona biso. Noel Mbuya, nasengaki mbongo, nga nasengaki bolistone. Loin de moi koboya idoyo ya sultani. Rien que ta beauté suffit pour mon bien-être. Ah, quel prix dois-je payer, Francis, pour t'avoir? Kalombo, Hortense qui t'emmène, Paul Babadi. Balam, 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 balam. Ala na yo, eh. Mesdames et messieurs, là, c'était babiloko l'artiste. boye Eh, c'est ça, Eh, amiral, babiloko Très boye belle vocale. Ah. Zako, mais surtout tali bien na vocal na yo. Erata raté. Erata raté. Eza na mwa ba mawa ya pena na bato mosusu na mouvement na BCBG bazotya ntima bazakobanga nasala bavocal ebele mpo deux fois te eza koko nayebisa yo Nzambe napesa Nzambe merci, apesa vraiment don wana ya koyemba. Et puis non, nayembi te. Parce que fo nabimisa, mais laisse-moi te bakoyoka na dire le chien quelque à bois, la caravane passe, natieli bango supu eleki monga, bakoyoka na nzembo bamansa. Napesi bavocal, nayembi na bakere na nzembo nanga mo supu eleki mongo ezoya siko Ferre yo. Il y a beaucoup des artistes et des jeunes artistes oyo babimi na barep na bango batravers bavocal na yo. Ah, mais yango eloko nazoyebisa, bapeti mosusu otangeli nga na esprit abi wana, bazoyemba bavocal na biso na bapale mpo ntango toyemba Francis Kalombo, eza na ndenge ya mabe te. Na ndenge pene Eh, na ya ndenge ya zoolozina. propre bazoyemba yango mpo Ya biso biso histoire. osala bade bazi kundulu, obeti zi kundulu, osali baryton léger mpo nga nayembaka premier, nayembaka léger, nayembaka deuxième lourd, nayembaka bavocal na yo donc Donc bapeti bon, ti lelo bapeti ebele lelo bazoyemba baza wana bayebi. Mais juste l'extrait de la chanson oyemba Papa Chéri, on a payé sepelisa Oh, kende ouais. wa garçon de la vie. Oh, non. Wana nzembo mo bapesa oyo wana nzembo. Oh, ah, amour infini emela Yves Kisombe. Très Ah. belle chanson, mesdames et messieurs. Et Extrait puis, kaka ah, esala kende wa nakolo- sepelisa depuis instant. Ya Wili Kusa, donc nazoyemba boye na meki boye, azosepela na motema ya BBC Ndaya. Napesi mpe na nga Ema Mobenga na mama Tati Bijeti na kati ya banord no fo bolanda émission oyo. Napesi biso ya Gabi Vangu, vie nanga Gabi Vangu, yo oyebi motema mama Irene na Palestine, baeser théâtre. Donc boza ebele, babiso ngwama, yo oyebi tendance toujours. Nakoloba te, nakoloba te, nokina ya kobimisa di n'importe quoi. Nakomi lokola moto ya langwe masange, pourtant litanga ya alcool na gorge na ngai elekaka te. Nalangwe l'amour, nalangwe bolingo oyo nayoka lisolo epai ya bayaya. Nakomi joyeuse lokola na gagné jackpot na loterie. Ayi, tokesi kona Papa Chéri, lelo nalingi tala tala kaka tosala badio wana. Badio. Lelo nalingi Bolingo ekoti nzoto mama e, ekomi nde boloko boloko nini ye. Oh, Papa Chéri osala baintervention, nga na osala ke toyemana dio aosala susu ba baintervention. Donc ozo comprendre, banzembo ya bachef d'œuvre, banzembo po bato babekutu nzembo un jour na obandela yango deux fois te. Donc nzembo esouffraka na promotion dans le sens que Yves Kisombe, ntango na nzembo nayembelaka ye nzembo oyo po atiaka mapaki mpona promotion, makambo akutanaka nango na politique, akutana na makambo beka nde basololaka na journaliste moko nde bapesaka ye mwa mbako na bajournaliste, makambo neleka susu te na écran. Ezalaki mpe moment wana disque ebimaka, talaka clip tosala kitoko na Paris, mais elalisaka chanson na sens wana. Mais ti sikoyo eza banzembo oyo 15 jours na kobandela yango po eza une belle chanson. Tosala barépercussion, bavoix na Papa Chéri ya osaka. Donc ozomona ke yo nazoyebisa, omoni Papa Chéri baza okoyema osala ne dio fa sentir, ozo comprendre. Donc biso toya baza koko, donc ebele balobaka na bango wana, mais boulot boye eza ndimwaka. Donc boulot mpe eza kobotama na boyaka te. Ngai na ndima na ninga yango, bato basalaka boulot mpe danger susu mpo boulot fo koyoka, mpo nayokaka yokaka, fo koyoka mpo yo mpe okima monotonie, ozo comprendre. Mpo nga na koyemba nzembo ya Pepe Kaye, na koyemba nzembo ya nani, malgré tout idole na nga eza King Kester, ozo comprendre. Mais okosala biso mpe juste vocal moko ya King Kester, basanti mpenaka idole na yo. Olobaka trop, bato nyonso bayebi ke Wisakor aza idole ya Kester. Toyoka ata nzembo moko ya Kester, juste un morceau po esepelisa Magali Wata depuis Paris. Désir, désir, désir oyo ya makambo, oh, désir oyo ya bolingo yeye, désir, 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 bam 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 bam. Nebandeli ya bolingo, mwana ma kitisa se motema, tosala connaissance, maloba manga yanganga yeye, kitisa se motema, oh, oh. Umela na bolingo. Voilà, mesdames et messieurs, là, c'était l'artiste Zakoko, cet artiste. Bino ozo sentir de partout, boyoka comment abimisa bato ba chair de poule. Ayebi osala mosala, ayebi osala mosala na ye. Topesa ye chance. Il y a des chansons ezo arrivé, tokoyoka lisusu encore ba nyonso, ba mélodie ya sika oyo ekosepelisa biso nyonso de partout dans le monde. Zako, tokoma oshite na biso na yo. Est ce que oyebi mpena ke eza na public oyo ke balingaka yo? Oui, nga mpe nalela bango fort. Bazozela yo. Bazozela, bozela en tout cas. Pardon, na kati bozela, supu eleki mungwa, supu eleki mungwa ezoya. En tout cas, bafanatike bolingaka Zakoko, nga mpe nalela bino fort, mais bozela, supu eleki mungwa ezoya kala mingi te. Bokocomprendre, bokosepela, bomona manke biloko elambami na ndenge moko. Bamanzaka fioti bayoki daya, baextrait, bahéritier Mfuki management, bablaise Basilwa, bamaître Ise Force. Tokotelema na biso. Donc nde baza wana, bazela, supu eleki mungwa. Les chiens aboient, la caravane passe. Tokoloba trop te, biso oloba na kunga na mosala. Donc avant décembre déjà bozwa yango, boyoka mpe nzembo ya Héritier Mvuki na ye. Donc napesi bavocal na banzembo, bona koloba mingi te, ocomprendre, bacomprendre eza koko azotravailler. Donc maboulot esu danger, boulot vraiment. Programme na yo, badédicace na yo, numéro contact, parce que cette émission est suivie de partout. Donc donc contacte mpe par rapport à makambo ya baproduction. Ouais, amiral. Osenga mpe nzembo. Yango wana, numéro contact eza plus 243 81 07 89 007. Donc on a bandela sur plus 243 81 07 89 007. Donc supu eleki mongo, oyo aza na besoin de dédicace, aza po album nano esili te. Donc lisolo kaka napesi, me numéro contact yango wana, plus 243 81 07 89 007. Nalingi bino ya trop. Donc bolanda émission amiral, bolanda émission, suka l'émission so makambo mosusu bosepele nango te, efo perso boyebi kaka. Donc eza mama ndule, tosola na ndenge lisolo esengaka. Donc amiral asoli kitoko, bozela, supu eleki mungu, les chiens aboient, la caravane passe. Boza ebele, nalingi bino ya trop na Angola, na Braza. Donc programme na nga awa na la crèche, torepetaka mercredi, chaque mercredi, samedi tozobeta, toza bongo na Bovan, naostale bana mikili partout. Donc chez Bijou Malanga na avenue Okitundu wana, soki oye samedi wana, oyoka la bonne musique, osepela. Olingo mona Zakoko, oye wana. So mercredi olingo mona Zakoko, oye na la crèche chez Bijou la crèche. Mercredi, mercredi toza na la crèche. Voilà. Samedi chaque mercredi. Chaque mercredi. Donc samedi toza na chez Bijou Malanga wana, donc na Bovan, bokomona. Donc na Marcel, donc Marcel Mutamba, il est PDG, yo oyebi PDG. En tout cas opesa biso bainstrument, Nzambe ifo apesa osu ya mingi. Napesi Celestin Masikini na Canada, napesi Bijou Ngwama, napesi Chocho Bokito, Babi Lwanika, Babi Lwanks, Beya Muloa, Keli Muloa. Donc napesi lisusu Fataki Banque Suisse, Dada Ami de Jésus, napesi Micheline Micheva, Mami Soleil de Jésus. Donc boza ebele, nalingi bino ya trop. Stati Jamba na kati ya Irlande, bana Irlande, bana Londres, boyebi Lasa Mvudi. Napesi lisusu vie na nga Eric Lwala, nalingi bino ya trop. Bozala, supu eleki mongwa ezoya. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Vraiment, si vous avez aimé cette émission, dis merci à notre équipe technique vraiment qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Loï, pour l'excellence du travail. Merci à toi aussi, Julien, Wassimbi Machine à montage. Merci à notre boss, JB Koumalouta, un monsieur très, très, très charismatique. Merci à ton gros bébé, la fille qui dérange. Je m'aime les gros bébés de la presse, quoi. On est ensemble, on va rester toujours ensemble. Laissez-moi aussi remercier mes partenaires vraiment, qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, Ronsard Massamba Boston, pour tous tes soutiens. Merci à toi, Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, mon vieux. Régis qui Fumu Yabilele. Isléa 48 fois aidé, donc bon retour au pays. Yango nabosana ya donc deux fois te, motu na nga mpe ya kati vraiment ya kosaka te, de longue date, Elton Muzezo. Elton Muzezo wana na Paris, napesi ye Voilà. basaluta na mare na babifanto na bapeti na nga, bameldino, bageti, bajunior, donc na sere na biso. Donc Elton Muzezo, yo oyebi, kala mingi toza ya kosepela, supu eleki mungu ezoya, yango wana. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Merci à tous, Magali Ouattara depuis Paris, Lorette Compresseur. Tout ça, la rende, quoi. Gladachou, on est ensemble avec toi. XL 48 faut aider mon ami personnel. Nabi déjà bientôt retour au Kin, quoi. Restez toujours branchés sur Congo Victoire Télévision pour tous les détails de cette émission. Contactez l'artiste, mesdames et messieurs. Vous n'allez jamais dessus. Appelez mon contact. Vous pouvez chance. Vous le savez, cet artiste, ayebi osala mosala oyo asalaka. Zakoko, toyebi na bavocal oyo apesa biso, topesa ye chance. Avec le temps. J'espère que tu as toujours satisfait. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres émissions. Bye. Balobi gauche te droite te zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, okolanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba zoka te, apusa na pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check.